Kufa.
maladie bitumba zala namakama ndenge na ndenge bisitu biso tozone kimi mututu te binende bomba mbenda biso kosalisa biso pamba te tozangi mututu oyoki kozala molebi na biso kuna bino bozali bolongisa biso na bitumba tozonango na kati ya mokili longo na kolele na biso enkolo kotala masumu na biso te toyebi te toza nkolo yesu kristo okofaki mikolusu po ete biso tobengama bana banzambe tosengi kimia na kati ya mokili mobimba banda na afrika eropa amerika asia mpe okiani yolobaki ete libanga moko ekokela lisusu likolo ya libanga mosusu te te kolongolama tomoni biso mosusu na mokili ezalikolaka mokaka pasi na bato mosusu tosengi na yo okomela bango molobi na kino kotamisa bango pamba te makila ya bato soni lokola lisuka na liboso na misi na bino mpona komikonela matambe misi likambono ezali ya france mpe ya mao mingi mpenza tala lelo bazali kobimisa biso mpe biso na biso tozali kobomana tosongi na yo olongola biso manso wana po ete kimia eyinga na kati ya mokili mobimba po ete mabota manso mabi na koyokani yango nde koyokolaisa bino basantu na kombo ya tata mpe ya mwana mpe ya moni mosani. Amen, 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 bandeko. Ya solo, to bandaki émission, yo son, yo zala ki te, comme d'habitude, bo, ndenge bo yebi, ke technologie, e zala kana, ba makambo nango, lokola tozo sala ba test, zo kanga deja, ba makambo ndenge zali. Ya solo, bandeko, to sisi, ma bondeli na biso, to zui mouya, ya moli mo mosantu, ti kasiko, yo to kuka kota, na ba probleme ma ye, mazako leka na mukolo, e pri ba probleme zako kita, loko la mbula, chaque jour, e zala ka toujours na ba probleme. Yango biso ba journaliste, to zui misala, me, e loko ezo kamsa, no biso, ezo kamsa, nge zalike, ba journaliste, belo, to zali na, na kati ya eglise, ki mangiste, et puis bah oui bah libanda mais bah soit comme information on a été pour nous diffuser un mot n'a compris n'a capté alors que mokolo na mokolo makambo isa kukita ngai il y a des fois na mona qu'on dirait ah il est kiringa ido que naza ko négliger ba makambo mususu ya solo bandeko tozali na nécrologie ndenge toyebisa kibino que tozali na nécrologie na biso que mama Julien Mama Julien Batmingi Bayebi, Mama Julien Basien ou Bayebi, Mama Abandaki ou le kole Sabiso Mikate na Mokoto, Mama Julien Aoutaki Koti Kabiso, et puis nzo, en tout cas, pour na Zaire TV, to sengi ke nzo tonaye epema na Kimia Nyonso po Azali Mama Moko Aoumela na Kati Nabiso, ou ya Yebi na Eglise Kimbangis tete, à l'époque Nabiso, na lobi à l'époque Nabiso, loba ke okoye baye li susute. Mama Julien Yewana Azali Mama Nabiso Aoutaki Kotika Biso na semaine oyo. Nyonso ezali nzela ya biso nyonso ye azalaka bongo na famille ya Mama Vete, Mama Fumwalongo, Mama Bibi ndenge tomesana kubenga ye. Yango bande kuna ngai maso maza kulikama na Kishasa oyo kozala na besoin ya kuyeba ba information nyoso malamu obenga na mokoto na Kishasa ya solo toniki na ba communiquer toujours po kutokuka ko solo la vraiment makambo maye matali Zaire TV awa na kati na Cape Town. Ya solo toningaki ke to sala inauguration na yango mais tokoki ko sala biloko ya ndambu te ndenge biso tomesana ko sala ka inauguration ya bandambu ndambu yango moniki to préférer ke to canceler ou bien to annuler inauguration ko sala ma samedi au le 28 lelo tozali jeudi lobby ezali vendredi en tout cas toninga kito salango samedi oyo ya le 28 août 2021 alors et permettre biso te po ba matériel mususu biloko mususu ba couleur ba nini tout ça vraiment to sisi ko arranger en hôtel yango moni to baki ke
to reporter ango na ba jour we za koya soki mo koloni minzambe bongisela biso comme ça tokoka ko salango na ndenge moko ya kimia parce que oyezali chaîne ya tata nzambe ya solo ba deko to siliti wana to leki lisusu na likambo mosusu oyo to uti kozwa sikoyo to uti kozwa mukanda je crois mukanda mikanda to uti kozwa mikanda ndenge bozo mona wana ezali mikanda oyo batindeli biso tout justement kaka na tongo ya lelo to uti kozwa mukanda oyo to uti kozwa mukanda oyo mukanda ngo je crois na koki kotangela bino po tokoka koyeba moke makambo nini makomami na mukanda mana alors na yebite mais soki tokokoka komona ngo très très bien zela tokoka kotangela bino na ndenge ekomami na mukanda mana makambo ekomami ndenge nini pande kobolimbisa bolimbisa pona luka yango pona zwa yango voma bien bien bande ko ba ototinira ngai sikoyo alors toyebi biso nyonso ke ndeko na biso mwana na biso papa Pakis il fallait asala mariage le 28 samedi oyo mais par surprise toye kozwa mukanda oyo ekomami na na nini na direction générale ya église kimbangiste ya Nkamba ba komi objet votre mise sous discipline et interdiction de célébrer les mariages des concernés papa Kanga Kanga Memba Jires na mama kia swama lutindula Cynthia tous les fidèles kimbangistes de Maine aux États-Unis et puis mutu mususu ezali papa Lukubika Kimbangu Pakis fidèle de l'église kimbangiste à Bruxelles au royaume de Belgique et mama Sombi Bwanda Anouk fidèle kimbangiste de Saint-Ouen en République française bakomeli batwana bapekisi bango mariage ekoka kosalema te yango bakomi papa et mama aux trois noms de saints père fils et Saint-Esprit l'église kimbangiste à travers la commission de discipline et conciliation direction générale siège international Nkamba Nouvelle Jérusalem vous transmet cet acte décision portant votre mise sous discipline et interdiction de célébrer vos mariages religieux en effet vous quatre constituez les deux couples dont le mariage devrait être redynamisé le vendredi le 27 août 2021 pour couple Lukubika Kimangu Pakis célèbre avec honneur le samedi le 28 août prochain pour le couple Kanga Memba Jires mais hélas attendu que les chefs voilà au Miami Balé Zerato Lukango exactement moi moulin attendu que les chefs spirituels représentants des gares na vraiment et mon ami bien té au deuxième lettre mais suspendre ma mariage ya batuana batuana 4 c'est-à-dire couple mi balai
bako sala lisusu mariage na bango te. Alors yango tukomeka mpe kulobela yango po tukoka koyeba soki vraiment eloko nini ezali kolekana na kati ya lingomba na biso. Et puis tozali lisusu na eloko oyo tokomeka kolobela tomoni wana ndeko na biso papa Edingwe ye wana azali kotambola tourne ya kimbangiste na kati ya baza ye kuna bien na Congo Central. Alors yango wana tokolobela mwa muke likambo yango. Alors na kanisi makambo tokolobela lelo ezali yango wana et puis tokoleka muke na makambo oyo makambo ya de 26 soki tokukoka tomeka koloba yango le 26 makambo ya le 26 août 2001 ndenge malekanaki soki tokukoka tokukoka pe kotia mwa maloba ngo po tokuka ko comprendre na yango bandeko likambo ya liboso tika nano toleka na image oyo po na nini po tokuka koyeba l'image wana na yebite soki na zui yango voilà po tokuka ko comprendre eloko nini oyo papa Simon Kimbangu amonaka. C'est-à-dire papa Simon Kimbangu amona tellement pasi bele bande konanga lelo oyo ya solo mingi baza ko sepela na makambo maye ndenge maza kolekana e mingi baza na souffrance baza komona basi pona komona ke lingomba na oyo etangami lingomba ya papa Simon Kimbangu ekoki kosala marque oyo te na yango bandeko eza kosala tellement pasi de façon ke batu baza ko comprendre lisusu te eloko nini oyo tokoki kosala parce que makambo nyonso ekomi tellement na suka ke mutu akoka lisusu koyeba te tosala nini ou bien to bandela wapi tosukisa wapi yango ozomona situation oyo tozali nango na kati ya biso awa. Me naza koluka voilà na lingi na tiela biso d'abord oyo mwa eloko oyo po tokoka ko comprendre peut-être batu mingi bayebi pasi ya papa Simon Kimbangu te. Alors yango na lingi na tia image oyo bolanda ngo très bien po boko bomeka pe ko comprendre oyo ezali kaka moko ya ba souffrance oyo papa Simon Kimbangu amonaki. Alors récompense ya papa Simon Kimbangu ezali wapi bandeko nanga soki osali kompanyi na yo okreye empire na yo empire wana yo okreye mpona bato mosusu baya korejwire na yango ou bien mpona famille oyo bana bana na bana na bana na yo bobotaki baya kosepela na yango. Me situation tozomona na kati ya eglise kimbangiste toza lisusu ko comprendre te susi na biso ezali ke eske bana ya ba papa surtout ba oyo bazali neti ba yaya tozwa ke ba ya mari bazali ya mari mwilu bazali mama nani auti kotika biso ya mari atikali na pouvoir akomi yaya likolo ya ba yaya nyonso eske effort nini eza kosalema eloko nini eza ko de
parce que mutu ata mokote aza kubanga moninga mutu mokote aza na pouvoir sur moninga mutu mokote akoki kozwa le kobeta mesa po aluba. Alors il commet problème moko très très difficile na yango to yaka kolobela tuta mais bandeko na ngai nini moi vidéo oyo ezali à peu près 11 minutes mais na kolinga to mekana no kolandango po to koka ko comprendre prenazo ko ti yango ezali prison ya papa Simon Kimbangu tango akomaki na Lubumbashi ezalaki na 1922 ti na ndenge ayaki kokufa na 1951 to mekana no to landa muke po ekoka kofungola biso parce que babiloko oyo batu ebele bakomi ko profiter ko luka po na nini bangonde bazala ba tuteur ya likambo wana bangonde bazala ba conservateur na likambo wana po na nini po biso to bebisi biso moko to yebite eloko nini tokoki kosala na biloko na biso toke na yango bande konanga na kende musikate na lingi to landa nano to landa emission nini moi ni documentaire wana na prison ya papa Simon Kimba to landa. Je suis un peu plus de temps.
C'est ici que Simon Kimbangu recevait des coups de fouet de 1922. Je vous ai dit qu'à Koma Kiawa, en janvier 1922, puis à Bimaki, le 4 octobre 1951, dans le Bimaki, il y a 4 coups, il y a 4 mains, il y a Tongo, les 4 Azaliba, il va là. Voilà. Mais si vous avez vu ça, la montée et descente, il y a de la peau, il y a de la chute. C'était un peu ici, là, le de l'assemblement. Ah ouais, le 4 octobre, enfermé là-bas, mais au petit matin, le 4 octobre, le petit est là-bas, il va en danser là. Donc tout le monde peut aménager mon bouquet. Ok. Donc, il y a un petit après ça, tant que tu remarques, vous pourrez prendre un poteau sublimé. Porte originale de la prison, les acquis en bois. Nous avons gardé un peu ici parce qu'il faut un peu de vieux. Voilà l'histoire du danser. Ça passe le climat, moi aussi, quand vous demandez pour l'élément, pour avoir un côté à votre prisonnier, ça va vous conseiller, professeur de Bango, des SIKP à profiter de l'indépendance du Congo. Après qui a venu à 4 fois le président de la République, Awa, en 1944. C'était à côté de la Jacques Ansouma. Ici, chaque fois, il avait un coup de nous, c'était ce que nous considérons. Voilà, papa. Ok. Prison, il va évoluer. La prison, il va condamner à mort les hommes dangereux. Mais c'est la bataille qui passe mon qui manque. Donc, tu vois, tu n'as pas de la porte, tu vois, la prison, mon endroit va condamner à mort les dangereux. Les gens, ok. Simon Kimbangu, en 1922, janvier, à Saraki 7 jours, enfermé ici pendant 7 jours, on n'entend pas barricader pendant 20 ans. Voilà un peu là où papa Simon Kimbangu a passé les premiers 7 jours lorsqu'il était ici en prison à Kasson. L'intérieur se trouve comment? Moi, je n'ai pas la clé. Nous pouvons voir celui de à côté ici pour
ça c'est le lit. Voilà le lit et le lit des enfants, le WC. Il fallait enfermer ici pendant 7 jours. Il ne devrait pas quitter l'extérieur. S'il fallait uriner, c'est ici, faire le grand besoin, rien qu'ici. 7 jours dans cet état enfermé. Qu'est-ce que ça? Voilà. C'est semblable. Oh, ok, c'est bien. Ici à côté, il y a un peu de pleurs. Vous écoutez les gens chanter et pleurer. C'est la morgue de ce grand hôpital, l'hôpital général. Pour la porte qui est bloquée là-bas, c'était une porte de communication. Après avoir tué les gens, les prisonniers, on les par là discrètement pour ne pas alerter la. Non, barricader, de renforcer la sécurité de l'endroit où on devait le garder pendant. Hein? Mais pour ça, là, pour renforcer Sikoyo. Ondo. Au pote, les amis, quand on va prisonner Moussous. Mais il y a où de 7 jours. Il y a où voilà où on a cheminé après ce tout passement qui manque. Où il a demeuré pendant 20 ans. À côté de. Ça va? Voilà où on a cheminé Papa Simon Kimbangu après 7 jours de détention de l'autre côté là-bas. Ici, il a fait 20 ans de prison à côté de meurtrier de Mwambaka, Kafutu Estem, Mouba de Manono. Il y a deux cellules à l'intérieur. On a placé Papa Simon Kimbangu à côté de ce monsieur avec l'intention que ce monsieur le tue par étranglement par coup de poing. Bon, c'était une grâce pour lui. Papa Simon Kimbangu lui a prêché, lui a enseigné, lui a donné la bonne nouvelle et lui a fait tout ce qu'il fallait, que ce monsieur a été libéré. Et par après, il est allé là en Zambie. Il est allé en Zambie. En Zambie, il n'a pas fait ce que Simon Kimbangu lui a demandé. Mais après la mort, et il a vu que Papa Simon Kimbangu lui est apparu là, l'au-delà. Et Papa Simon Kimbangu lui a dit que pourquoi tu n'as pas fait. Voilà, voilà, Vandeko, oye Bumoni wana, ezali prison ya Kasongo, oye ezali na kati ya Lubumbashi. Alors, na prison ya Kasongo wana, doke, yango, Papa Simon Kimbangu, alika, nyokwa maki, bisonyo soto, landi, to landi yango très bien. Alors, ndenge to landi yango très bien, to moni vraiment place oyo, baladi saka Papa Simon Kimbangu tongo nyonso po aya kozwa 100 coups nini 120 coups de fouet. Donc na mai oyo ba fungolaka po na nini po tang baza ko beta yi donc bazo sopela yi mai eza torture moko ya kosakana te bande kuna ngai na vi na yo soki nanu moni bo ba bilon o vivre biloko wana te o komona ngo kaka eloko moko ya pamba. Mais pourquoi il a accepté tout ça? Pourquoi il a accepté? Alors, to yebite exactement pourquoi il a accepté. Est-ce que accepta ke yango parce que famille naye ou bien peuple noir bazala na passion bazali na yango? Est-ce que ba passion yo Papa Simon Kimbangu a supporté qui? Et zalaki de que bénéfice nango zalaki nini? Bénéfice nango exactement zalaki. Mutu moko te na kati ya mokilo ya koki ko accepter di kambo oyo Papa Simon Kimbangu a accepté qui? Et que donc pour mutu nyoso
azala bien. Individualité et komi na biso. Il y a une situation où tous en ango na kati église qui mangiste pour le moment. Parce que individualité avec individualité to quoi avancer. Parce que moto alingi kaka ye moko a bénéficier na makambo nyonso. Ye moko ba honoré ye moko ba comme ça et ce qui n'est nini alors aza ko se soucier na batu oyo nyonso te ba sanaka ke eloko wana ekoma na niveau oyo ye aza ko profiter nango na yango bande kuna ngai na yebite eloko nini tokoki koloba lisusu mais to ye kotala lettre oyo ba komeli kokolo ya papa Simo Kimbangu donc na eza kolekela nga depuis ka ba makambo ya mariage ekoma na niveau oyo ekomi lelo et depuis ba yebaki ke Pakis ou bien Nandeko Moussou wana na États-Unis bako balana pourquoi babanda ki koye bisabango makambo nyonso wana te mais pourquoi kaka na veille ya mariage la même semaine oyo bako sala mariage même semaine wana yango nde batu ba ye sikoyo ko komela bango mukanda bande konanga. C'est vrai, na yebite, ce qui place aux alli vraiment, moutou, au raisonnaka. Parce que, ce qui totali na ba situation, oyo, toko mon a teke vraiment, ba kimbangiste, ba zako existe li susu, na kati église kimbangiste. Donc, na zako mon a te. Ben, ce qui est grave, et ça dit que famille ba koko ya papa Simo Kimbangu bazali na kati ya église kimbangiste mais baza kotala makambo wana ndenge za kolekana na yebite peut-être biso nde tozali batu mabe o tozo mona mabe mais so ki biso tozali batu mabe bande konanga toza kosala ba révision ya maluba ya batata na bango. Toza ko sala ba révision. Na kati ya ba révision wana. Toza ko yoka biso nyonso ndenge nini ba papa na bango ba banda ki ko dirige église. Ndenge nini ba banda ki ko tambusa église. Bon, na yebite. Soki biso ne to yoka ka ba tata na bango bien te ou bien bana nde ba yoka ki ba tata na bango bien te. Parce que na niveau oyo toza ko tambola sikoyo na niveau oyo makambo za ko salema pour le moment ezali ni susu normalité bande konanga ezali normalité donc batu ya nzambe batambola kandenge wana te tozwa to comparer ne fiske na ba église mosusu meka biso ba kimbangiste tome kana ko compare ndenge église ezo tambola sikoyo na ba rakine na ba séparation na ba makambo toke c'est vrai ba problème ezanga kate na ba église ou bien na ba groupe mais il y a ba problème ya situation oyo ndenge ezali ba problème ya mariage mais ezali eloko ya ko publier yango te ezali eloko ya kolobela ngote raison nini oyo boko salela batu suspension kolongola bango tout ça bande konanga je ne viens même pas comprendre na de ebike likambo ezo likangai pona komona ke est-ce ba kimbangiste baza ko exister lisusu na kati ya église kimbangiste. Donc, question na ngaya mwana. Est-ce que ba kimbangiste ou baza baptisé kimbangiste et puis baza na foi ya kimbangisme? Est-ce que baza sou koexiste?
parce que ce qui va qui mangiste baza ko exister ba ko qui ko quoi accepter makambo ya ndenge yote bande kulanga ba kimbangiste ba ko qui ko accepter makambo ya ndenge yote mais qui sont ces gens là wa oyo ba ye po ba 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 envahir ba ba infiltrer église kimbangiste ba nani wana est-ce que ba kimbangiste ba sa ko luka po ba ye ba ke eloko nini ba ko ki ko sala po ba bengana batu oyo ba ye ko kota na kati e na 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 cœur ya église kimbangiste est-ce que ba kimbangiste ba sa ko kalise eloko wana vraiment naïbité to mekana no kulanda mwa babiloko mosusu to landa nano peut-être biloko oyo totala soki vraiment ezali o kimbangiste obiso to yeba to landa nano na mati sigana lala o bari dinda kon kama na be ko vana na ade nanani ah ade bande ko mosusu baye Bolanda, qui n'a pas eu de sabine, que vous avez dit que vous avez aventuré. La Chine a eu de si bambo, mon protocole a été de vous. Allez, général, je vais vous donner la source, je vais vous passer dans le coin de la basse de zone, mais je vais vous témoigner de vous. Voilà, tout ça, vous avez eu de la Ouana tout le temps. Bande Kounanga, est-ce que. Batoua na baza koloba. Na batoua na baza. Est-ce que baza ba kimbangiste? Et là, comment on a kolinga na okota au profondeur ya question na ngawana. Kimbangiste, ce n'est pas dit kaka oyo alata ka ver blanc. Kimbangiste, ce n'est pas dit kaka moutou oyo akende kenkamba. Kimbangiste, ce n'est pas dit kaka oyo à kendeke ko assister na ba paroisse kimbangiste. Kimbangiste c'est n'est pas kaka oyo aza ko prêcher maloba ya kimbangiste ou bien makambo maza ko le kanana kimbangiste ou bien azali ou bien azali chef na kati ya kimbangiste. Kimbangiste ezali enseignement kimbangisme. Mutu oyo aza ko respecter ba loi kimbangisme et enseignement kimbangiste, c'est lui le kimbangiste. Alors bande konangai bino na ba place bozali. Soki bozali ba kimbangiste. Oyo vraiment bozali na base parce que tant que tu zalaki to yeba kiti ke or ke batu mususu baza kozwa ba enseignement ki mangiste te to landa na moment oyo chef spirituel oyo zali nini ya le 26 août chef spirituel akomaki chef ya église kimbangiste alakisaki quand même que oui nakotambisa mo ni lingomba oyo eloko oyo yango ekendeki na bakimbangiste na motema bakimbangiste bagarda ki eloko wana babi vraiment mena tozwi un jeune chef oyo akolanda ba énorme ou bien akolanda principe méthode oyo ba tata batike la biso tolanda toyoka a discours oyo bande konanga il faut toluka est-ce que chef azali kimbangiste parce que batu mususu ndenge ezali awa baza na famille ya papa Simon Kimbangu. Mais ils ne sont pas kimbangistes.
Bato ebele bazali na kati ya famille ya papa Simon Kimbangu, mais il ne sont pas les Kimbanguistes. Tout mon akabango ba mosusu même na famille ya mama Mikala, même na famille ya basantu, au mona même na famille ya Kolo Yesu, basusu baza kende komela masanga, basusu baza ko sala ba makambo oyu ma elongo bandie na marche ya nini. Mais le fait que biso tozali batu oyu tozali na foi ezali eloko mosusu, c'est-à-dire kondima, c'est-à-dire ko salela eloko wana. À chaque pays, à chaque mouvement, à chaque association, ezalaka na ba énorme na yango, ezalaka na ba loi na yango. Ce que vous avez respecté en côté, vous allez membre ya nini wana te. Mais comment expliquer, comment est-ce que tu peux découvrir et comment est-ce que tu peux gérer et loko oyabiso? Comment? Alors que tu as bafoué ba loi na yango, ba énorme na yango, ba marche na yango. Comment est-ce que tu peux gérer et loko wana? Tolanda maluba ya kitoko oyo le 26 août lobi na zwa ki moye ya kosala emission te, mais tolanda maluba wana to mekana no koyoka eloko nini, image nini oyo biso tozwaka na chef spirituel ya église kimbaliste, image nini tolanda nano toyoka image wana. Zambia lingi bongo. Lelo suki likambeza na nzoto na ngai. Bangone ya limoso. Bakotala. Pe bako kipe yango. Eza boyete, eh? Eza boyete. Ngai suki na kimi bango. Bango pe bakimi ngai. Ndenge tobotami. Kokabone kozala lisusu te. Bambate, vino, vous allez qu'on s'en a dans ma papa. Mais depuis le 16, avant, bango, bake, kokanga na kuna, bo bakata li kamona biso. Me batiki biso bambate, lége vous a koloba biso bana tous ali. Est-ce que votre confiance na biso, bien votre confiance de? Banda na yé en kwakiat. Dina Mama Solange, Tozali Mutumoko. Tozaya Papanzana. Na Brazzaville, na Angola, Dina Photo. Mais ceux qui bossali ma vie, bayan de konangai, ngana bosse pelate. Bon abisou. Kasi ceux qui Tozaya Pokangana réussit Ezali. Eza voyete, hein? De la place ngana telemi ngaza mukuse bango nyoso baleki ngai soki na bombani na sima ndeko na ngai etiko komona ngai nzambe alingi bongo bazala bongo pwete tosangana tosala musala po voilà bandeko nakanisi toyoki. Est-ce que tozali vraiment batu toza ko comprendre bango soki bango balanda makaluba oyo papa Simon Kiangani alobi mbele lelo biso tosala ba emission ya boite
belelelo yobiso tozo lobela biloko oyo te me bandeko na ngai toza na besoin yeloko mosusu te eloko toza na nguka ka besoin ndenge alobi kobanda ya mama kwa kiadi tina mama Solange tozali motubo moko soki bosali mabe na ndeko na ngai donc ngai na sali bosali mabe na ngai na kondima likambo wana te soki tubokabo di biso ezali échec donc ma parole wana nyonso d'où vient toutes ces paroles et ma parole wana et bunga bien bande konanga naza ko comprendre ti même bino nyonso na kanisi batu normal oyo parce que soko zoko soki makambo oyo oza ko ndimango oza normalité ba makambo zo le kana église ile lo oyo soki yo za ko soutenir ango oza lisusu moto normalité parce que c'est même pas possible. Ce n'est pas possible oyo ba situation toza ko vivre ya molelo. Ba lettre na ba lettre. Ko koma ba lettre. Ko lui mais mon dimiaza na États-Unis. Aso sana mariage. Mais vraiment ba ndikonanga quelle bassesse. Des représentants za dikunate. Donc il faut l'être et où t'as dit la kamba pour na ko suspendre batouana. Moutou aso sa la mariage na blessé. Est-ce qu'il va représenter ça qu'on a dit? Il faut l'être et où t'as dit na kamba pour que il va suspendre batouana. Mais non, bande konanga. Bongo ba pasteur ba zali kuna ba pesi bango rôle wana pour ba sala nini. Ba pasteur bazakuna ba pesi bango ba role ba poste wana po ba sala nini po na ko cotiser kaka mbongo c'est tout et les chefs spirituels po na ko suspendre moto il faut azala averti ayoka ayeba ke bo suspendre moto wana na siège social. C'est-à-dire, la lettre wana nyonso, il faut aider kana par chef spirituel. Oyo akotia signature naye parce que département ya conflit et ya conciliation. Ezali, donc, il faut signature ya chef spirituel pour nanini, pour lettre wana kota na valeur. Bande konanga ba kimbangiste. Donc mingi botangi kolokole kanga indenge na zoi na yebi batu balubaka yebi na français te po biso batu mwindo surtout ba congolais soki yebi ka français te nde sikoyo za mayele te ndenge ba congolais baza ko raisonner alors na niveau oyo bande kunanga na epite soki ba bandali susu kote ya biso ndenge nini na epite soki ba kubandela ndenge nini 42 ans ba papa jenge ndate biso ala kisi biso resite ya vie vie otoza ko vivre za normalité kende na bamboka mosusu bandeko nanga kende na ba nini ba communauté mosusu okomona vie ya kitoko mais totala tomekana no kulanda lisusu tozongisaka lisusu papa dianyenda parce que tozali tuna na eloko tokukulubate po oyo komeli biso mawa vraiment ezali mawa likolo ya mawa to ebite tokuluba nini ou bien tokosala nini lisusu po ke batu bako kakuyoka et eloko moko ezali na kati na biso ezali ke faiblesse moko ezali na kati na biso faiblesse wana eza ko permettre biso tozala batu te faiblesse wana eza ko permettre biso tozala batu te c'est-à-dire tozala batu te tolanda papa diangenda po tutia kaka biloko wana po batu babanda muke ata comprendre biso tozolo batu po ezali kaka
omoni même na musala na zo sala ce qui vraiment na jui ango na kati personnel na okoka isu ko sala musala ote ce qui na jui vraiment ango ke na ndenge batu ya église qui mangiste baza ko zoa ba makambo ya église qui mangiste batu ba ko misango personnel on dirait eloko na ye yango omoni batu bazo sala tellement mabe mingi mais eloko ezo kamza ngai toza koyeba ke mabe ezali mais batu baza ko encourage yango to landana no toyoka papa dianenda après to kotia les susu video mosusu na sima to landana na makamba special na luana binute. Na tangu kuya sokoto zale tusoso na mukilite pamba teto zalo kuleka ditu yake mobembo sokoto kutuna me papa tangu alingaka kukufa baki nini botala kakamanso oyo na kulubaka na binu mukolo na mukolo lubina lobaki mukolo mayenga na lubaki mukolo nyoso tuna kulubaka mawe na kulubaka yangona ndei zali kanile na biso bolingo mibeko misala makamisa toyo sokobo neglige yango de passe na biso kusilate pamba tete zali komona yete solon sabia sali vivant alingi biso mingi njuti zali pasi kasi mulimu na ngai nazana makasi eske tango oyo nzambe yako alimaki ete biso misato malamu ndeto zana maladi azana mposa nini oyo elingi ye yango wana ekosalama oyo elingi biso te ndenge tosi tolobili voilà bandeko nakanisi toyoki papa lobi mukolo soki tozali disusute papa kulutu a okende ngai nakokende papa dengina toke ezali toke ekange melo na ebite soki bino bato ya français bobenga yango nini donc malobo papa dengina lubaki bandeko nanga tala nanu pasi o papa Simon Kimbangu na tieri bino pasi ya papa Simon Kimbangu na tieri bino ango tala pasi o papa Simon Kimbangu amoni ti to ya kokoma na niveau oyo ba papa ba nyokwa mi ba moni pasi ba soufri bande konangai ata biso moko toke récompense oyo tokoki kofuta yango oyo eloko oyo biso tokoki kofuta vraiment yango oyo mais na tira bino mwa video mokwawa tolandana no video oyo tolandana no video oyo ava toleka na makambo mosusu tomona makambo oyo ndenge maza koleka na bandeko nanga tolandana no zela naza kobongisa muke po tomona ba makambo ndenge eza kolekana tolanda yangwana salaki nango elefe na kokwa tata tata molimosa na Nganga Nzambi azali nani? Nganga Nkisi pe azali nani? Mususu abengami Nganga Nzambi. Pamba te bayibi ete ye mutu ayibi ba sekre ya tata Nzambe. Azali mosali na kati na elanga na ye.
Oyo mpe babengi nganga kisi pamba te asalelaka en correspondance à Satan. Donc banda tangwana abengami nganga kisi bino bozali banganga nzambe. Nganga nzambe azali nani? Nganga nzambe oyo ayebi ba secret ya tata nzambe. Est-ce que tata nzambe vraiment nde aza kotika eglise kimbangiste kende boye? Est-ce que nganga nzambe ya eglise kimbangiste ayebi ba secret ya papa Simon Kimbangu? Et c'est vrai. Est-ce que makambo papa Simon Kimbangu akokaki ko enseigner depuis de 1921? Est-ce que papa Simon Kimbangu a enseigné qui bat makambo yo? Ti ba papa misa ki ba ye ba enseigné ki biso makambo oyo. Mais tala biloko to kote si. To tala. Et pa tola ko ba bi madipanda. Et lobi boye. To sui copie pour information na ba instance no soli ngomba. To kota na detail wana te. Na ba concerné. Ba concerné, c'est-à-dire papa Kitano Théophile, papa Moté Mounzela Sylvain, papa Siasandol, papa Bavoisa Badia Koubavon, papa Bakaladia Michel. Avant la quota, na repèsa précision mon repèsa maki lobby na conseil. Batuming bazolo baba siasa bazawa bazamisato. Siasa moka zawana, siasa msusa zawana. Maman benga inga na téléphone. Pona yo benga ite. Pour Monique, on tranquille. Ça, ça me suis dit. On a sur le téléphone. Pour nous, on a dit. Bon, ça, c'est mon grand tasse en tout cas. Bon, voilà. Détail, je vais dire lobby, na réunion et conseil. Si vous avez une précision, à votre film, vous allez filmer. Décision, vous allez dire, décision numéro 002. Bar EJCSK, bar SE. Bar PNT, bar RF, bar 2008, portant exclusion des fidèles kimbanguistes de France de tendance 26 égale à 1. Préambule, Tolba Lokola et Bandeli Amakam. Ah, patata nanga iba mama. Toke, total anan. Est-ce que, par kimbanguiste bazadi disous? Basispation na basispation. Total anano. Est-ce que bakimbangiste bazali susu? Mais, to landande kuna biso oyo, musicien kaka, amekanano koye bisa biso. Makambango zande ilini, to landa. Pasteur national délégué. Wana décision, ezwama ki hier. Avant to le kanaba conclusion concernant chapitre oyo, eko, to ki makamonyo soye di koleka awa, Ndenge papa secrétaire national à Utoloba. Ezali, nabiso mo moke pasi yako comprendre, yako yoka plutôt, bama kambo oyo, ezo salama na niveau ya lingomba. Nako, lobe la bino li kamoka moke, onga na yoka papa aloba nabiso. Na période ya 5 mois nan kamba nga na zala. Na période ya 3 mois nan kamba nga na zala. Papa aloba nabiso li kambo moko ete, Bambou le koya biso misato to kozali susute. Lor to kozali susute, lingome okota mobulu makasi. Alors, mwana oyo aze tambo li malamu, oyo papa abongisa. Donc oyo abongisa ma, tango ako banda musala, nde tango wana kalme koya nakat na lingomba. Donc, na lobi li susute, mwana oyo abongisa ma, oyo aze tambo li malamu. Tango ako banda musala ndi le wana kalme ekoya. Donc na fungoli parenthèse on a pour relaxer la batterie et le lolo mobulu ekoti ndi kitutu ko landa wa. Donc to za makanisi ni balé. Et ça normal mon homme dans la conviction en la conviction na ye. Voilà ma ndeko nanga. Bon de na habité wana résumé makambo nyoso. 3 mois azalaki, 5 mois azalaki. C'est ça, maloba ya kimbangiste ya mwana. Donc, ndenge mou église ça mou boulou boy. C'est-à-dire, papa Simon Kimbangu ki angane azali, yete mou tu bapona ki. Po souki ya bapona ka. Mbele ba situation to zali nangote. Souki yende bapona ka.
Pele tozali na ba situation oyo te bande konanga. Hein? Na yibite soki bokolo belangai eloko nini? Est-ce que Papa Simo Kimbangu kiangani ye wana ba ponaki ou bien yete? Po tokoma na ba situation yo tozali nango lelo. Tokolo belango ndenge nini? Bande konanga. Tolo belango ndenge nini? Eloko ezo sala mawa ezali ke pourquoi batu baningi ko comprendre te? Pourquoi batu bazo boya ko comprendre? Ko boya ko comprendre problème nanga yango wana. Batu baza ko boya ko comprendre pourquoi? Hein? Alors que makambo yango yango ezo mona na polele boye. Yango ezo mona na polele. Ezali sou di kambo ya ko bomba te, ezali sou di kambo ya nini te, ezali di kambo ya ko ko. Mais c'est clair et musicien oyo tozala ki na en kamba ye moto alobi yango ezali ngai to bandite musicien moto alobi yango tozala ki pe na en kamba soki ngana alobaka peut-être wana ba musicien musuba alobi poto bandi alobi bona boye mais ye moko wana alobi yango clairement donc mwana ngo nanu ayite mwana ngo nani tozo zela ye ou bien toko zela ye mukolo nini bande konanga eza pasi pasi o tozali nango toyebike toko longo lango ndenge nini alors il faut yo kimbangiste otelema po nangai na kopi koyebisa petit pakise mais kende kosale la mariage pa mususu oso buke oso osali ba osombi ba bilamba ba makambo nyoso bande konanga batu boya kozela kaka na semaine wana batu baza kosala mariage etikali 2 ou 3 jours à chaque fois ce que etikali 2 3 jours nde bo suspendre batu ou bien bo pesi bango ba condition bande konanga église ya marque nini wana église ya marque nini donc na yebite soki église ya marque nini il faut boyebisa nga bande konanga po eza pasi eza na mawa nde tokotala sikoyo pasi ya papa na bandaki na bino na image ya papa Simo Kimbangu pasi yo papa Simo Kimbangu amoni bande konanga yango oyo il faut batu mosusu ba tala soki botali image ona zotia sikoyo toti yango po bokoka komona wana edingwe akei na nini na Congo Central kuna ale motindami ya papa Simo Kimbangu kenga tolanda kiango mama Sidonia azoko yebisa edingwe kende kote ya tala ba kimbangiste ndenge bayambi edingwe mais tala santé edingwe oyo na santé edingwe oyo azala ki liboso okomona changement bande konanga bana ya papa Simo Kimbangu papa nani ao tira bino image mosusu kaka après si ma image oyo na kotiera bino image mosusu po to comprendre makamu ningi za kulikana. Edingwe azali permis akende na Congo Central kuna asala makamu nyoso ya dingi. Edingwe. Wa mela makila ya batu asala soki ndenge nini tu pasi ya papa Simo Kimbangu ayebite. Famille na ye yebite. Ye moko ayebite. Pasi ya papa Simo Kimbangu. O ba famille na biso ba yebi. Yo kimbangiste place ozali. Yo mwana ni oyo pasi ya papa Simo Kimbangu. Oyo famille na ye mona ofandi oza kotala. Toza, eza na duwa na biso. Toza na duwa na yango ba dekonanga. Toza na duwa.
parce que ce qui papa Simon Kimbangu a yaki pour la famille na ye, il fallait aligari comment n'a pas souri à mon acquitté parce que bah allemand banane bah te bélé m'a proposé qui est bambongo et bélé bah te bélé m'a proposé qui bambongo mais papa Simon Kimbangu a lingaki en godé. Alors lelo oyo bande konanga miel et komi kokita na église kimbaniste nani edingwe akomi kosenga bi ye akoki kobala lisusu alingi abala lisusu kobala lisusu ye alingi kobala po ba pesa ye $3,000 tolanda ki yango biso nyonso $3,000 wana ba pesi consigne bi soto ningi kobala za mala moko papa Simon kianga na ko pesa yo $3,000. Alors edingo akomi representant ya église kimbangiste aza kotambola mais bade konangai sikoyo ekosala pe bino pasi sikoyo touti kozwa lettre oyo tozwaki bande konangai gouverneur et ce qui bourgmestre ya Mwanda ce qui bourgmestre ce qui gouverneur atindi lettre oyo asali lettre oyo pona kopekisa koko ya papa Simon Kimbangu atambola na Mwanda te koko ya papa Simon Kimbangu oyo ke tolandi yango na video place oyo papa Simon Kimbangu a proclama ki independence ya Congo e papa leki na ye moto abimisa ki mbongo apesi pona independence ya Congo. Mais, bande konanga, botala ke, papa Christophe Yewana, azali na bazai, me ba komedi e mukanda na bourgmestre. Alobi nini, doke, tolingi mobulu te. Tolingi mobulu awa na Mwanda te, ade, zonga. Bande konanga, papa di anyenda. Akomela ki endengi wana. Batu mingi baye bakate pourquoi abiarimana kufaka. Abiarimana soki akufaka na Rwanda, c'est parce que abiarimana bengana ka papa diangenda na Rwanda. Abiarimana, papa diangenda ifala kene na Rwanda. Tuzala kine eglise munene na Rwanda. Representa ya Rwanda bandai kuya na Kinshasa. Bande konanga abiarimana bengana ka papa yango moni papa abiarimana babomaka ndenge wana ndenge na sachela bino makambo nyoso na emission oyo maloba ya papa diangi ndalobi sokinga na zote ya na leki batu wana bayaka na sima ba savant baye ku bombarder batu wana bayaka na sima bayaka ku bombarder. C'est vrai papa Christophe akukai pe kokende kuna te mais mwana ya papa akei na Mwanda bourgmestre akomela e mukanda etakeki bourgmestre mais akomeli edingwe mukanda te bande konanga boso mona teke tokomi na monde mosusu na ebite ngai nazolo baka koloba soki bino bozo mona te me ngai nazola kisabino tokomi na monde mosusu edingwa kei na Congo Central bakomeni e mukanda te me mwana ya kisolokele oyo a participaki na nini na table ronde pour que Congo soit indépendance. Mais akei na Mwanda bakomeli mukanda ifa zonga po balingi mobulu te. Ah sikoyo yo mokolo yo moto ozali na tete ya eglise
Olobi, ce qui est kaboli biso, ezali on dirait échec. Si koyo ndenge bazo sala ndenge wana, est-ce que ezali réussite na yo oza ko sepela na pouvoir oyo yo ezali nango? Est-ce que o réussir na pouvoir na yo wana? Bomoni sikoro. Toyebi te eloko nini tokoloba. Bandeko nanga toyebi eloko tokoki koloba te. Est-ce que makambo vraiment eko s'arranger? Makambo eko bonga. Na makambo ya boye. Est-ce que bazali bakimbangiste? Que ça soit ozali mwana ya ba papa. Est-ce que ozali kimbangiste? Bande kunanga tozwa kaka ba banini wana même pharaon abokolaki nini Moïse na ndako mais Moïse lokola zaki muto ya Nzambe azaraki na kati ya famille ya pharaon mais a se distingué a lakisi face na ye biso pe sikoyo tozana problème ke tozali na famille ya Nzambe. Ok, il faut tout l'anda ma kambo ya Nzambe. Mais tout ça, comment on a distinction? Distinction wana ezo utawapi. Distinction wana. C'est-à-dire que makila mosusu ya mabe e koti na kati. Face mosusu ya mabe ezali na kati ya famille e santu wana. Alors, ba face ya mabe wana il faut tout bimisa. Il faut tout ça l'effort to bimisa ba face ya mabe wana eza ko salir dini toute une famille mobimba po na face ya mabe wana eza ko salir toute une famille. Alors ce qui te zui kaka système ya ki fanatisme to créer kango to tia kango liboso, comment est-ce que to ko réussir po to longola eloko wana? Il faut te décider, il faut te loba, il faut te jouer décision mon koboye to tia bana wana na place mon kotobi. Non, enseignement mon te construit église oyo. Alors enseignement est construit église oyo na image ya personnalité oyo est construit église oyo to ko ki ko tika ngote bino bo sakana nango bo sakade yango bo sakaje yango na ndenge boza ko salela. C'est ça la personnalité, tozu personnalité to tie yango deva makambo nyonso. Bandeko na ngai, eza na ngai mawa, eza pe pasi. Parce que naza koloba. Même papa Dianinda maloba moko aloba kiawa tango azoteya toko tomeka to landa pe papa Dianinda toyoka tango ate eloko nini papa Dianinda alubera kibiso tolanda solo nazali na maua nazali na soni ezali soni nazali na pasi bino boza kutia lusu mpasi mususu bino matrokuki sati sangai. Mundi ma papa si moi kimbango attention. Mundi ma papa si moi kimbango sala zala solo mundi mi. Ezalo ko sala nga pass. Pamate lelo yo. Ezali le kamomoko ya somo. Pamba tena zero kumwana to zero kwa kana ndenge moko ya pasi ya solo esali nga pasi soko tokutikala kaka bene boye kobusana te oyo makambo na kulubaka na bandaka kuluba yango eleki mibu ebele d'ailleurs la nouvelle colonisation des 300 ans. Alors colonisation wana ezala la plus terrible.
Oyo tomona ki hein. Yango ezani yango le comité. Me wana e hoya sitma te kozala na yo pass. Voilà bandeko. Papa Diangenda aza ko se lamenter. Aza ko lela. De atuni yo kimbangiste. C'est-à-dire ba kimbangiste bazali. Alors lokola ba kimbangiste bazali, mais ba kimbangiste yango boza ko sala nini? C'est-à-dire ba kimbangiste bazali, yo kimbangiste. Papa Diangenda après avoir coté il y a des années tala ndenge ya komolela. Mais à promettre biso colonisation à 300 ans. Colonisation en ekoza la plus pure. Colonisation à 300 ans. C'est vrai, bandi konanga. Toi, na choix mon société. Ndenge za wana, tokotaka na colonisation wana. Batu bomo na pasi pana na biso. Yango nga na lubaka na emission na nga na bi, nga na za kosenga na Nzambe. Azongi sakaka biso li susu. Biso ba yo tozo sala mabe wana. O tokoti si biso na na kolonizasyo wana. Azwa kaka milimu wana. Azongi sabango ba kata kata bango. Nenge ba, ba kukata. Ba kata ki batu mosu maboko li boso. Uye za la pire po na bango. E salite Nzambe ayo kila biso mawake. Tango wa ozongi sabatu. Oya 300 wana a répété ko zongi sakabango bakati ya kufi ya zongi siye ale basali ye lisusu pa a zongi siye lisusu kaka bango na bango ti tango e colonisation ya 300 wana e kosila po sikoyo toza na chwate biso bakimbangiste yango naza kosala appel ya monde mobimba soki bolingi tokata likambo ya 300 wana. C'est le moment monde mobimba total a miso na kimbangiste. Yango mona kanalinga ka kopekisa batu oyo balobaka mabe pona biso te pona nini? C'est parce que miso nde batu tokokaki ko sauver batu wana mais biso tokokite. To sali salite ya kosakana te. Na yango ngai na kokaka ko soki na omoni emission etio na saraki na tata wana zoruba nini? Pona na kimangisi. E sala ki ngayi pasi. Nabi me koma batu ya ko defendre li kamwa na basalite. Alors Nzambe asalongoli mayele wana nyonso. C'est ça le problème oto zali nango. Problème oto zali nango yango wana bandeko nanga. Po toko kako comprendre. Ke chwa mosusu ezalite. Donc tchoki toningi peuple noir nyonso naza ko senga peine na peuple noir oyo baza ba kimbangiste to tia miso na kimbangiste to atake kimbangiste to kende na kimbangiste po to kende kolongol to arrete quand même to stopper quand même likambo ya wana ya 300 ans ya colonisation 400 ans otomoto le kaki to mona ki passe to souffre ki ba koko na biso ba mona ki passe ba histoire wana ti lelo ezo sala biso passe na motema ba histoire wana koyoka ki tala ba koko na bino ndenge bazala ki tala ba tumwino ndenge bazala ki mais lelo oyo papa Simon Kimbangu aye ko libere biso alors aye ko libere biso mais biso toza ko continuer kaka ko sala mabe toza ko linga ko comprendre te ke oyo eza ko salema ezali libération. Alors ndenge naza kosenga papa te papa Simon Kimbangu apesa ba kongole vraiment pression to kende tina nkamba wana fungola biso bu apesa biso mentalité moko ya fer apesa biso connaissance pour to buka barrière wana barrière yo ya kimbangiste. Malgré que je considère que je suis un homme, le coup de bandit est un homme. Et bien, ma caca. Et bien, ma moutouille soit tombée. Parce que je suis un vrai kimbangiste. Je suis un homme. Au lieu que je sois devant ma cambouana, mais je suis un homme. Je suis un homme. Papa Diangenda a un
kopesa biso force wana poto kuka kupanza barrière wana ke tozonga lisusu na kati ya colonisation ya 300 ans. Na kanisi mutu moko mwindu ta koki ko accepter ke tozonga na colonisation wana. Na yango bandi kona ngai lelo na ke musika mingi mais na eloko kaka tolobi ke vraiment ata boyoki biso na kamba te mais mutu moko quand même na koyoka pona koloba ke pourquoi ko souffrir batu ndenge wana batu ba préparer mariage ti et comme kaka 3 jours batu basali ba vie non mariage na biso ça va tozali sur na problème te mais boyoti ndela bango ba lettre kotinde la bango ba lettre voilà donc bozali suspendi bokoki ko sala mariage te ou bien bokoki ke nini makambo na bino ya mariage donc na ebisio ezali eloko moko po batu ba yebi batu ba sala ndenge wana ezali ko buma mutu complètement po mutu akoki ko se suicider po pasi oyo ya monaki pona ko kanga mbongo wana sala mariage wana abongisa mariage wana et que soki a canceler mariage wana donc na kanisi azwa mbongo mususu po asala mariage wana eza problème grave bande kunanga oyo ezali bandimité donc di kambo ya boikoki jamais ko salema na mondimi toto ti a même ba pasteurité toke ki bondimi ya mutu personnellement et puis ki mondimi kimbangiste okokyo sala eloko ya boité donc acte oyo ko kanisa te ke po abotami moi ikoko ya simo kimbangu mais na acte oyo yo chef spirituel ondimi boye donc oza kimbangiste te donc oyé kaka po détruit enseignement kimbangiste puis église kimbangiste na yango bandeko mingi ya kolobezalite nde tokutai na bino na mikolo miso ya sima po tokoka kosolola ka boye po kameme batu ya libanda ou bien bandimi parce que papa Simon Kimbangu aza na basoda yango nde eloko toza kosenga révolution ya basoda wana e kota na kati na biso po ke tokoka ko déstabiliser makambo oyo eza ko salema na kati ya église kimbangiste po na nini po mokili peuple noir e meka ko progresser et avancer ezo indépendance na yango alors peut-être mikolosa ko yasima na ko meka ko répondre ndeko na nga moko papa Robert Mbelo oyo atie banini ba biloko na nini na WhatsApp na ye et puis alobi tala ndenge ba kimbangiste bazalaka na ba chef ya nini ya biso ya Congo stadi ba président de la République baza atie ba photo ya ba papa ti aye kotia photo ya papa Simon Kimbangu kiangani na kolingana répondre ye po na pesa ye moi di kanisi muke a comprendre qu'est-ce qui se passe ezalaka nini bade kunanga marre batu oyo bazali ili boso ya eglise baza kisusu koyeba pe eloko moko te donc meme ndenge emission wana elekaki soki ba papa bena vraiment bazalaka mayele po batu mingi babengi ngai po na emission wana donc bazolukango soki batu mingi bazalaka mayele ezalaki eloko moko ya kokase mutu wana facilement parce que nzambe asalongoli biso bakimbangiste mayele po tokokalisu kodefendre makambo ya marke wana te yango nga nazosenga batu ya marke wana baya to déstabiliser mabe oyo ezali na kati ya eglise kimbangiste po mutu mwindo akoka kozwa place na ye na yango bandeko na ngai na sali emission na kopi yango et puis na ubanda kolekisa ngo parce que na place studio ezali nano to stabiliser makambo nyonso te tokanisa ike tokozwa bi makambo nyonso yango tolingaki kosala inauguration na yango
mais le col a tenu ma camionne sauté moyen tout ça l'inauguration et qu'aux arrêtés des tocotiers en gros n'a pas date mon sous soyez koya n'a y'a go bande konanga boutique à la malamou qui me kokozana nabino et puis toko ma bakimbangi c'est vrai n'a yébi ke bateau beaucoup la nanga tous à la va vrai bakimbangi c'était tous à la tous à la bateau mon côté et au bakoki ko corrompre les biso facilement non tous à la ba fanatique était tous à la vraiment bakimbangiste ce que vous allez kimbangiste ou ka jamais quoi accepter les kamboya boye parce que bandimi bakoki ko kende na église ba ke vraiment na paroisse na sali si mariage na bango katemba ko lungwa kuna te ayei ayei ko sa oyebi bato ebele nini ba bavon bango wana ba ke fisiko bango wana ba te bene ba papa ndol ba papa nani tout ça ebele toke ebele ya batu wana bokoki kozalata na idée ya moi revolte mukete motu moko kaka kuna na nkamba asako alobi na bino bofandi pe bondimi yango vraiment c'est ridicule. Est-ce que pas tout basalité au toujours mon nom ils ont dit malédiction ils ont côté la biso malédiction alors tout ça quoi accepter un bouc à bon et ma boue bat tout basso mais ma biso n'a ni fait le cas bouillé de la France ou en a battu basalité les États-Unis battu basalité pasteur mon quoi beaucoup couloir couloir que désormais ce que beaucoup l'ont l'anglais bon l'ongola mais mariage et consanima parce que pas na wana ba moni pas na préparatif ya mariage ya boy mariage est à la caca jour mon quoi mais ce que t'as préparation et où est de joie qu'à des même une année ou bien un mois et un mois ou bien des mois 6 mois 7 mois 8 mois kaka ndenge wana ba se préparer bino kaka da 2 jours ou bien 3 jours botindeli bango mukadogo ou pour canceler yango ah mais beaucoup kaki ko la boyoka ki ba communication makambo nyoso bandaka la yango eloko yango o na ngai na oyebisaka na petit nanga petit pakis. Donc, on a un résultat de faiblesse. C'est-à-dire, ce qu'on a dit faible, on a un résultat de marque. Vraiment, Bandeko, bon, excusez, on a un appel Oyo, on a un appel à la prochaine. Bye bye.